Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu, ba mama oye, mama Mwilu Kiawanga Nzitani oye, papa Simoni Kimbangu Kiangani oye. Na ntina ya sensibilisation ya le 17 juin 2023 oyo epesameli biso ba mama nyonso Europe, Etats-Unis, Canada mpo na kotindika bato na biso na mboka Congo Kinshasa, ba mama tolamuka, sensibilisation makasi mokolo wana oyo ya le 17 ezali nde tinsani academique. Tobongisi deja ba bongo na biso bakatelaki biso nde na mokolo yango tokoya kaka mpo na versement pour papa nukufon. Toyoki mbela, tolamuka, tolamuka ba mama, le 17 nde ekoyinda mabe. Tolanda intervention ya ba mama na biso. Mbote mama journaliste. Kombo na ngai mama Budia Zayaka na lelo Justine, nazali mama Selo, nazali choriste ya GTQ pe nazali membre na comite ya AFKI ya paroisse ya Paris Saint-Ouen. Tozalaki na Nkamba, tomonaki yango vraiment, to vivre yango. Topesi merci mingi na Nzambe na biso Papa Simon Kimbangu Kiangani, pe topesi merci na Mama Mwilu Marie Kanga Nzitani, mama na biso ya mokili mobimba, mama molobeli. Po na ye, na pasi na ye nde biso ba mama tomonani lelo batu. Tozo pese kaka merci, lokumu ezonga pa ya mama na biso mama Mwilu. Biso ba mama na ye ya Europe ya solo tomiyela te na Europe, toya nde ezalaka programme ya tata molimo mosantu, ba mama bakomata, tomata ngomba koya kosala mosala na ye. Mosala lelo epesameli biso mosala ya bateau. Tosali misala ya solo mingi na lingomba, kasi biso na Europe baye kopesa biso mosala lelo ya bateau oyo tomoni ke elonga emonani grace ya soutien ya tata na biso tata molimo mosantu pa Simon Kimbangu Kiangani. Balobi na tango oyo toyoka kaka Nkamba, totalela kaka Nkamba, kaka oyo tata mokonzi alobi yango okoyoka. Koyoka oyo moninga ya pembeni azoloba na yo te. Oyo ye azui oyebi esika azueli yango te. Role na ye ayela na lingomba yo oyebi yango te. Yo yoka oyo tata mokonzi ya bula azoloba. Yoka mosala oyo ye azotinda. Sikoyo soki oyo otiaki loboko te na bateau ozui retard, ozui zero. Soki oza penza ya solo mwana mama Mwilu yoka kaka Nkamba noki te okoya ko rater. Okoya kozanga mapamboli na yo moko pe na libota na yo. Ba mama na ba tata oyo balalaki na bateau balamuka ndenge balobaka ke retard eza maki ya mbi eza vraiment maki ya mabe tolamuka baloba vaut mieux tard que jamais donc ntango ye asengi topesa ntango alobi kaka nasengi nini biso tobi à vos ordres papa Mama Mwilu oye! Oye! Mama Mwilu oye! Oye! Mama Mwilu oye! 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 Soutien de l'Eglise Femme Internationale. Tata Mwanda Velela oye! Oye! Tata Mwanda Velela oye! Oye! Tata Mwanda Velela oye! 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 Tata Simoni Kimbangu Kiangani Muanda velela wazola walembi zola kaka ye kaka yandi kaka yandi kaka yandi kaka pour papa. Nous pouvons, nous pouvons, nous pouvons. Bateau de pêche oye. Oye.